balingi azolamuka te basali azolamuka te bayobenga nga moko mpe banomona nde nazalaki bakoloba te moko asi docteur moko atalingaki atalinga ti mama moko abi te ezalaka te biso amobali na ndako fo toyebisa ye bien avant po makambo boyeyaka makambo ebele parce que ntango baye koyebisa nga nabengi bandeko na nga nabenga avant bandeko nabengi mna baparent na ye boya biso a moyen te nabengaki mutu na butu te mpona olobaki akufi nabengi na docteur abi baloba abongo te tokesika boya noki mwana bino wana hôpital ba 6 heures presque 7 heures nabengi bandeko na nga nayebisi bango baoyo nga baya na ba 3 heures wana baye déjà totondi wana beau-frère na nga mwana suka na biso netisa bikotele mobali na ye katola lokola asambisaka bi ayebisinga biko bokanga ya na bino ake epai te lokola akufi mort subite bobenga la police eza pembeni eya c'était ça petit frère naki mo akabenga la police ye etali ana matsaka te anelo te eza liwa normal docteur bino aza na problème moko nde wana on dirait soki asaka arrêt cardiaque na yebi te wana nga akolela basambeli babozi ya baparent na ye bamona ye avo kotela mort soki nga nasalaki premier pas na ye non ndimaki baparent ne bakokuta ye wana na boya batia ye na morgue bato nyonso bakutaki ye balalisi ye na se bakuti balalisi ye na se maswaku mwana na ye maswaku aya mutu aya kutu nga na libanda nga pardon to ye bato nyonso ke maswaku akangami maswaku mutu liboso aya akoka te akute ye na se bakute ye na se na ndenge papa na ye mpe fiston saya yaki ayokuta mwana azalaki na se vie de loin ye bango nyonso tout kutu vie de loin aboya batia na mort vie de loin incompréhension na docteur batia na mort te camarade na kufi te babundaka na docteur émotion elekaki azalaki na sai na manzaka te lo te juno la ye manzaka te lo te comme la police ngi etsikamati bango bakangaka wana nabengi pa biso papa na nga bazali papa na nga intellectuel tobengi babiki non basali constant oui bolongola na longwe sikoyo nga elobona lobaka nga nakufeli mwana nga nakufeli ndeko na nga nazomona mwasi wana suspect ntango deja namoni manzaka na nzoto ya ndeko na nga na osani mbamona police po tozomona suspect sikoyo yo moto olalaki na olalaka na olamukaka na tomoni manzaka tokomemona bamona na police mais na mama wana bango babanda olobaki koko nde ezalaki mama bango bakokaki kokende na la police ke tomoni ndeko na biso boye avanda soki 2 semaines et demie na mort sango koko abomi ye koko asali boye ezala te mabwana yokoma ntango mama Olive abengi alo boni santé nayoki kolela nao nazokomona bana nazoka pasi komona bana na mike ti bakoma na ba 6e primaire donc nazokoka te tikolela toyeba ndeni tokoki kosala apela zo telefone ngai mama Olive abengi mama nini oyebisi mama mobali na nga ok mama ya pololo ok ale nde sikoyo place bango bazwi makasi ata so bayokaki olalaka na ye yaka Maxi Bien-être is a dietary supplement. The plants which are inside regenerates the body, cleans diabetes and blood pressure. It removes hemorrhoids, solution for erection issues, early ejaculations and sexual weaknesses. For prostate issues, take your Maxi Bien-être after your medicine treatment. Women who also got diabetes pain, Maxi Bien-être can heal and change lives. You can see that all the people who are taking Maxi Bien-être look better and reflect youth. Take a pod,
Mix it in a glass of warm water and drink. Then you will be healthy. Maxi Bien-être, c'est un complément alimentaire. Les plantes qui sont à l'intérieur nettoient le sang, ça régénère le corps, il stabilise le diabète, ça stabilise la tension, il éradique les hémorroïdes, solution pour les érections, éjaculation précoce et faiblesse sexuelle. Vous avez la prostate? Prenez vos médicaments, en même temps prenez Maxi Bien-être. Les femmes également qui souffrent du diabète, Maxi Bien-être soigne et la vie change. Tous ceux qui prennent Maxi Bien-être, regardez leur aspect, ils dégagent la jeunesse. Prenez une dosette, remuez avec un verre d'eau chaude et vous buvez, vous serez en bonne santé. Tabouret du savoir, votre magazine qui est présenté par moi, votre humble serviteur, autrement dit Zoum Matumba, le défendeur, Yaba Maman, Yaya Baxian, sous phare d'essai de la presse, Papa Zouma, Kapamba, Titam, Titoua, Kabo. C'est que Moussala et Ben Arabiso, Ababi, joyeux anniversaire, Nabande Konyon, surtout au Bako fêté, anniversaire, Nabango, Bambotama et la Mouponabino, nécessaire condoléances, Nabatu Nyon, surtout au Bako perdre, être cher, Nabango, Papa Zouma, à Pesibino, c'est sœur condoléances vraiment la lingi bande konyon sont mingi vraiment la lingi abonné la biso surtout il y a Nouvelle Tendance Télévision. Vraiment je vous aime beaucoup. Si vous n'êtes pas encore abonné, abonnez-vous massivement sur Nouvelle Tendance Télévision. Ceux qui ont ba image wana kitoko bopé ça arrive il y a dans un réalisateur nanga mokona lelo namoni chef John namoni régie finale chef Jordan na question beauté pas sans oublier notre DG Papa Alendele, il m'a ça biso opportunité biso to le kabo nzambalo là à Pambola Papa Alendele. Lelo émission lelo vraiment il y a à boire et à manger, tabouret du savoir il y a lelo il y a vraiment à boire et à manger. Invité nga lelo il y a tabouret du savoir et ça moi si ya Chico Pululu. Koko bikotele yende aza invité nanga mokona lelo asa vraiment na makambo ya koloba pe ako répondre na mituna nyonso tout o lelo Papa Zouma ako Akotunaye. Mbote Mama Coco. Mbote papa. Bonne santé. Par la grâce de Dieu, ça va. Vraiment. Qu'est-ce que tu peux dire d'abord avant de banane l'émission Nabiso, na abonné nous surtout, puis na battu nous surtout, balingaka Mama Coco, balingaka yo mingi, message ni ko banane pour na ban. Non, peut s'emboter na bateau balingaka makas. OK. Aba o balingaka te. OK. Pour wana bazanga te. Na abonné nous surtout ya chaîne Nabiso, Nouvelle Tendance Télévision. Nouvelle Tendance Télévision. Vous appelez, vous déplacez, vous accueillez sur place parce que la vérité, vous le rendez, vous le Merci beaucoup. Là, c'était invité à mon connaître Maman Coco Otoko Solana. Vraiment, ma cambouza. Ébélé. Mais tous les ébélés, vraiment, il faut répondre à mes tous les joyeux anniversaire à Christavin Ngobabi. Mbotama et là, mon ayo Christavin Ngobabi, les deux journées nayo. Profite, Babi, Zala vraiment à l'aise, mais la champagne, joyeux anniversaire nayo Christavin Ngo. Joyeux anniversaire aussi à Mao. Mao Givoule, joyeux anniversaire Penayo. Babi, beau profiter, Babi, une année de plus, ça s'est fait toujours. Papa Zouma a souhaité Bino, joyeux anniversaire, Nabino Passi Bozali. Ma Coco. Oui. Bon Bana. Ça va, ça va bien. Comment vous évoluez ce qu'on a Bana sans Papa Nabango, Chico Pululu, vous évoluez comment Nabana? Avant, je suis coupé à Tiabana, on a un Zambé Moutasaraïban. Ok. Donc, Dieu est là. Ok. Bana Bazo vivra bien. Et à part ça, ils appellent Nabato, ok. Chico Azala qui a ses petits sacs bango. Donc, toujours ça la route ensemble, absolument. Comme quand on solo là, beaucoup de temps on a Chico Pululu, les bateaux banduka baye banano, mais je sais que oui c'est ça déjà le passé, mais quand on consomme peu bonus, bonus, il y a un Coco pensa. Na Pululu, beaucoup de temps on a dit, on dit bah nous sommes par rapport parce que tout ça na personne na personnage. Si vous avez un personnage ou artiste, vous avez même la vie normale. Et ma coco pensa qu'il n'y a pas qui zengi wana. Et banana ndeni ma coco kutana Chico Pululu. Puis écoute et beaucoup d'années là wapi. Nga Chico Pululu. Merci d'abord. Chico Pululu kutana na Bandal. Ok. Na kufela copine moko.
nakendaka tokenda cimetière. Ok. Parce que nazalaki pété na uta ekoya nazaki na bacamarade nanga oyo bazalaki bacamarade ya chiko. Ok. Parce que ntango na ye nde ezala camarade na biso akufi tosangani biso to bacamarade toke sikoyo kokunda na retrouva bino lokwa mpe kokwa abima kala auti oya donc tobuka place moko tovanda toki siko place tovandi na bandal wana tobeta bamasolo kaka nde ezalaka ya kina elengi kina totaka bacommentaire ya kinshasa na biso nde tolula yango makasi quoi. C'est ça. Mais ba théâtre quand est-ce que masolo ba théâtre on ndeni kizengo azo jouer wana ndeni kizenga koko jouer alors que ba répétaka parce que yazo répéter ndeni j'étais étonné non ça kizengi te aza normal quand on pense que notre masolo ya kizengi pire azalaki wana Richard Lwama ayi singa bino biko a kizengi tezia na obenga tellement que na insistaki que kizengi ba bengi yepe abongami esi tozolia ayebi mpasi na nga olia tovandaki ebele oyebika ya bino mibali miso na ngo mpe talaka place mwa mbuma mo boye ezali c'est ça parce que tovandaki bafille ebele mais na comprendre te alongo wana ayeka mpasi nga azalaki asinga bon appétit atali non merci siko abi naloba bon appétit na o mais na répondre yo merci avant lisusu. Mais non, c'est quoi ça? Déjà, on répondrait merci. Parce que parce que on a bah c'est quelque chose parce que on a c'est qui est quoi on dit maté donc tout ça na bon oui tu as soigné on va peut-être que ça chez qui était OK yep bon na comprenait qui était comment et qui a directement par langa OK parce que tant on paye wana les abi na bisa non abi tout le merci après abi on va à côté na OK ngape na tenga bino vraiment abandi wana singa koko onani mais singa onani nde na tenga na ebete ngi bon azamona kitambo mona delvo ote yo mo lukaka ngabe en tout cas na ebete bulongo sto ngabi te na eba ete parce que atemi kasko atemi otanga namuka lembisi misu otanga ngape no eba nga ka ete ngabe na en tout cas na ebete babina ngabi kizengi moko boye ngabi kizengi o théâtre mais na pas comité babina kizenga théâtre comité ndeni bon o atemi pembeni ngabi ne me dis pas ça na gangi na boyaki parce que si maïmo repé abetelinga kipulu na ganga donc est-ce que bon appétit ngabi no tababoki bopese kit avant pembeni quand on dit quoi insister pas avant nde banda kibongo to ndiko solola et parce que ayebisi camarade na Richard ke ya ninga kizengi abisi au moins te kaza normal et banda kibongo banda kiwana le jour là tout solo là qui vraiment ya mingi bozala ki lobi na mo faki na voyager nazonga na place na utaki mais si tu solo là na tiaki vraiment na cœur vraiment te na mo ka basta ro batami tout passe et donc les équipés bon je n'espère bon tout ça kaka la kaka c'était comme ça tout vandi et comme pe la toke de boîte to kumba na boîte ça c'est tout tout zalaki boîte ambiance non vite c'est que tout zalaki to melaki to binaki donc oh esenga ki salema et salemaki na tango wana après bayo tikanga oto tikanga ya obunga to seka bayo po kotsa ne pas solo bien lobby mais nga mtemanga na ebiki na okina lobby na epela la live mingi pété pour la zo qui va la tongo na la live vraiment te na koti na mi bonisami après no mana okina bango tu zo rendez-vous lobby na 15h ba les sous na 15h pour ambiance continuer ba c'est bon on ko kaza de déjà kendaki donc to sukara na bon tu bana kala velo ko za taba 13 ans 14 ans 13 ans si je me trompe. Yo sa mwana ko mimi. Ngaza mwana Delvo. Kitambo. Koko ranga aza na Kitambo magasin. OK. Bashiko baza bana Kitambo na kwa mutu.
Ok. Donc, tout ça vraiment, musique à penser. Côté Vélodrome. Vraiment. Et ça, un message moi étant pour la artiste comédien, Soko Lingi artiste, Bieza Moutou Passi, Soko Lingi artiste, Bazara Bandumba, artiste comédien, moins sérieux, artiste comédien, Bazara, vraiment sérieux, surtout na basi. Maman Koko Tango Linga, qu'est-ce que je peux relatez-nous un peu l'histoire. Bolingo Zaki Mbingini, maman Koko Kotana combien de mbanda? Bon, na kokolo bakindumba ezaka pona ba starter pona ba comédien té et to utaka na banda kuna biso. OK. Après to ye musala. Ya lokalo lo sa musala. Tango ye ba moni yo ka mutu. Mais ba o eza na carte na yo tika moté. OK. Pour ceux qui za yondo za bongo. Ata obombi. Suka na ngo ebima. OK. Donc ezaka teke ba fille ba saka théâtre ba garçon non. Les a mais nga koko na kutani vraiment. Non, Mandebele ah, il y a solo. Non. Olobi? Na kutani na mandebele na sens nini? OK. Na tika lo mona ba honte. OK. Nga na yaki na mbenga na onako mbenga fimbo bakanja. Oh. Na ndeni. Nga yaki encore na yako kute na moment OK discipline ezaki makasi. OK. Na ebika ke ezaki moko mona bimi era ozonga soki alali téléphone se sono yambi allo chéri komi. Na comprendre kautaki. OK. Mais à comment on a boué, Dieu m'a tant parlé. En tout cas, on a besoin de respect ma casse. En tout cas, on a comment on a été. Quand on a ba téléphone, là c'est que ça vient un jour, mon sous-sous. Donc on a tout qui répète ça, c'est un balai. Nous avons dit, un à côté douche, il y a un appel. Fais-moi béni. Non, non, coucou, ça la manèvre, on a les binanga qui, la nanga, il va la coupe, il va la coupe. Basi abiso abi nga lobika yo landanga nzo ande pasa kendaki akena e pa ya fi wana apela bana okikana na okipete yebe so vana bana benga bi ma présenter été ya monango chance parce que ninga kendaki so yeloni ba e koma ki sali ke aenda kute oh avant ya bima elamba ya ponaki na taki yango bien nga tala mbalmo nyebi ke tâche za place na tiki paki na kana akindi aki siko tangu na tongo etani tozaki na tournage na tongo ayesko na tongo na kuku yo na mabe na butu na no benga ngo kuku pesa na kanga mi transport tenga bi o ko futa transport ya na mo ngo potanga buzoba déjà na landa na panza bilamba na bandal ba te même so o sta na panza bilamba na boto no ya na salo susu bongo pona salo bongo te tambusaka makulu no on sala ki alali kuto ngona na tonga bikaki awa guerre kozala engage ba mama misupe bateya biso bubunda suti tango eka kangi maboko na otale kuto na otale na otaka elamba lataki OK na musiko ki tashwaniza te ukuku moni biko tasakidaki tasposakite bana no nyo surtout ya groupe bazanga imbonga peso présent tant bima que na mbongo est-ce que vous êtes là western oté na zaki na tonté on vous que ça bo tourner auto tourner d'accord na otala obi ko botanga bingo te bonga matokeni na bengi ya kana ai na pente pembe na pine ilo mwezaki amna ngelo ni na bite mitala bien lo mwezaki parce que kuna tanga tiki fio na ebisi bino ke tourner fio en PC $200 na PC $200 ebisi à lobby na okende non ngapi fi ngapi ngapi na ya tournage abi bon OK na kale koko ayate kam no bani bozana lokuta akomi siko wana ta mon ngobi ko bonga matokende ko fi nga ozela ya benga lo bake bakeni ko misiko ya mo benga ka bo yeza azaki bon obi ko ngana lembi na fi zo tumisanga yo mo ya ma telephone wana zo banga yo ezaki na tata makasi na mutolinga vraiment biko na limina yamba na ofina yamba kabu allo yo mama bobila dawa la reine oh ngana ngususu nga yambi yomba mo la reine oh finga nga oh non finga nga mutuka nando so asko na fi yango ayoki nde yoti na efi yo zo tinda finga nga zana panza ko ebika ma be sko yepe tant biso to na zoloba na loba na epe ko la na ndakute sko ko ninga wanga fi yango bite ala like na ngai ngala like no na mama no na like na ote obuko sapwani koko zane bisoni mbana bima na ndako
ata ketch à rouge nga bien polo na pembe pantalon bleu na kosi na kata ataki blanc blanc nga oui siko tuna ye namba lataki tache ezalaki wana asukoli yango papa na tuni wambu o attache o akosi baka mona ngai ngamta sukoli nga blanc eza rande ngabi te fio alobi ye muta sukoli bilamba donc c'était ça na tikala nga mona te vraiment si comme fio nga bani amoni puna kimbala ninga makasi akomi komikitisa ke to comme camarade mais na tikala osala ngote ke au manamba na to comme camarade pour tout ça. Vraiment, vous avez eu combien des enfants avec Polo? Trois. Au passé, il était un jour chez Kopolo là-bas, là, également. Non. Devant Batou, non, c'est ça la magie? Et Zalaki. Les jours que tu as à dimanche, Nabutu, comme à lundi, pour les à 3h du matin. Dimanche, on a Tongo. Semaine, on a Aïb Sanga, qui tout la tout le monde est tout banti. Est-ce qu'en tout cas, Koko aussi porter ma casse? Na zo basi na mbongo vanda te. OK. Mais yo na zuyo na tongo za mbongo te. Tuzo vanda zo comprendre. Donc na mona nga tina tabinga ko so na okanza. Tuka basa pe bo limbisanga eza lisolo na lobi na na mabete. Basa pe mena na makasi bo parce que toko bongala makasi. Donc ezate ke kokwa kitisi no. Abi bo so na okanisa ba secteur bazeka basa pembe. Mais yo si sanga guana. Abi vous savez moi ça monde ça rapport ko ça les cas mais pas nous vraiment na vandi ba biloko eza na carte na yo nde sali ke na vanda na yo na boire na alliance et au ça là ezaka ba mardi mercredi comme ça samedi dimanche ne tokenda ka pa na bango na ndenge na butu na nga kokufa mais na erto yo zonga et biro mamoli vebenga kae ta bengi abi poko monde va pesa a calculer mo pesa ka ba 10 000 tu avais 10 000 balles na ko balo ngabite ndenga buna na revaka 10 000 ti ndenga ninga on dit au banda ko boya parce que 10 000 dollars derrière mariage chez Kosama na ngudi ana Kishasa wa na banda boya te un mois va pesa 10 000 au mariage Kosama te au banda ko boya non na banda boya te e salama nango bien to sali après to zongi na vini faut ba to zongi na vini faut que bato zalaki na na vini to utaki déjà ndaka manzanza to utaki ya olamba biloko na koni na komi na via olamba na koni bande ko na so ba na kimi après to yo zonda ka chambre salon to zuka 10 000 $, to so me ba na ta mabelete to sala nga sa commerçante na sala commerce nga to longa to longa ta mo commerce te to balani après lobby to zonga na vini nga na boya kitanga bisaki ngabite ceux qui osent 10 000 to ke bana ata mabele na Kinshasa pesa musike zakate OK ata to sombi wapi bato bandokota ti un jour to mona ngo e ko biso to kota na Delvaux zalaka matiti et to kota na Delvaux zalaka bongo mais le Delvaux so tala ngo ndimate même ipena wa biso to kota ipena zalaka bongo na esenga bi somba to somba mabele ata za musika to somba kaka pona bana bana esika te so lelo tozate bana so ba hotelingana penga to vivre na commerce eza surtout to c'est le monter to salika mariage to vandi to zota ndako kitoko te dans la chambre salon bien te na préféré to kanisa ta moi mokie ko sala ki ngana zongi ba voyage na tsina on raisonner bien comme ça OK mais ata Dubaï pour ce moment non l'autre ka ko ndako ko ya oteka. C'était ça. Mais Coco, babangam na baby sayo, on va vivre au test, que vous batamo catch zanine. To somika et c'est mon angeza que même famille na yopé. Ba mona ke ngape na pesu esen. D'après yo famille na nge mon esengo, soki osomenga catch. To suis conclusion bon. Abi ngabi bon, tout ça oui. Au pesika mon pas so 5 facture. Ça que so facture abi, ya ebisinga to so kana facture te. Tokomati commune première été mais mon problème à moi est que to commune na commune to so mama belé na zo na voyage
Merci beaucoup. Batubeli bazwa kizeyo. To kuma na mort ya na problème ya liwaya pour le to kuma na mama wana. Batubeli bazwa kizayo koko kolingana na pululu okabola ki na batu vraiment ebele. Koko kozala pembeni ya pululu azaki cause de shit ya pululu, ça veut dire Chiko Pululu azaki vraiment sous entouré na baninga na été. Chiko Pululu akabona na ba fiston sai Chiko Pululu akabona na batebele babi cause nango zaki koko parce que koko banaki kolinga vraiment batu ba poussa na pembeni ya Chiko Pululu te. Oza la première dame. Mon tema Igor Bobo, il n'est pas kizaya non. Kozala na camarade. Et puis ça bon, on vient musala de pesa bon. Musala de pesa bon. Dans la kouti Chiko Pululu na musala vraiment te, hein, je peux dire ça. Na kuta ki pe Chiko Pululu na ça été. Et ça papa nga, papa Chiko Pululu na béake, papa Bokilo nga, vraiment na pesa ça respect et belé pour Chiko Pululu azaki ne ka Chiko na ndako maman na papa ne. Aolia fufu ça ya tombolier après ce qu'on va pour le lelo ne doit comment y baya vraiment après ça c'est respect et belé kokwa ba nanga mais na kuta bango Chiko na papa na été azaki déjà moi mon papa déjà après c'est quelle chance qui est libanda papa na mona ka kola ki bon kene libanda c'est ça donc na kabola Chiko Pululu na ba camarade ezaka lokwa yo pose moi si ce moi si non azana ba camarade ni tango ya ka reta ya na quit mais tango ya ni pene loti abimana yake inazaka tel tango ya boye pene loti ay na quit non kabola bango te comment na kabola bango te ba te boka bwana na azaki tango ba ina bango ke botika Chiko be Chiko non ka ezala ka mateya na bandeka kovandisa mateya na yango kabola soki aye na quit na tongo to la mukana ebisie mbonga ti enota biko wala ngati ma melisa inga ma melisa ko kaka na bimsi mbonga nga tout ça vite na otikele tongo ki no tungisa siko ya tina bimsi bokolia biko obomanga na ngoti ma melisa inga siko yo bimaka na okaka okeno ba melisa yo o passe nos journées kuna o tali même pas bana na yo oza na to ko dike bana na ote o ka okuta ba onde baliaki balali o le kan na journée yebiti yo bana ba ki papa kendaki même dolé même biscuit ya ou chocolat ya ka monter même 100 francs siko kenda poani mbongo zo foutre la transport o bimela chaque jour au côté quand on peut n'attendre au vandi pe ba no ba militi ce que je peux ça charge ma case non ko kate non ko kangote pour te remettre na poma ndako bana ba mela militi netinga amesana sa bana na soza mike fromage pour la mikoa mwana za moi poa na miel pour na mayela bana miliki ce que nio surtout wana so de ça la mosco ngamoko et comment on peut s'en asco kanda ou bien yo bimanga pena bimanga on a que dans nga pete nga pena ok pas été mais yo bima nga pena bima comme on est à Kandé ni pas non yazo bima pour ça raison ka kenda yazo bima yaza mobali aki peut-être ba tournage yo akata nga commence à les ce qui a bimi nga tika na sima na tiki toko azu parfait na tina timusu na sac. Non, qui pas été. Il pas maman moko. Maman nazaki pire na biso. Tellement que être dans bunda trop na pesa so na pexa. Na que na vandi. Na vandi na ozela tiba na omona bina kwa singa aye. Tala kena na pas possible na aye. Na ti talon na. Na ti parfait na. Yo so à côté ça 10 minutes, nga pena na côté. Toko bunda. Pour na bimaki. Si quoi comme que ceux qui a que na sali bon a que na bedi a que amuka e mo pour na ke pour camarade na to vandi e mo camarade na benga biko komi nga bien na komi bo me ani bana e mo pe ko so vandi sa biko
nango bel estomac na bel estomac te nakomoka sikoyo passe tokata tokani tokata omoni porte ya ndako 20 heures soki eleki lala place ozalaki nga mpenso nalekisi 20 heures place nazalaki ngana na place nazalaki ngana nalinga mwasi nala libanda mbena nalinga mbana nala libanda donc ezalaki bongo toyebi kaka fe na kei 17 heures 18 heures fo nazonga mpo koko toyokanaki déjà donc ata bopesi ye masiko soki so ameli masanga akomaka na maloba mo boye oyo ekosepesa ta mosusu moninga te nakomosala so na sombi biere na tiango na congélateur so alinga kende mira ameli oh en tout cas bomona mabe te mpo ebele mpe bamela bilo yango boprofite na jiko polo te azali mpo omela mano wana emela yango ere nyonso te anomela yango so alinga nana parce que so alinga nana mona so tokomi bapokwa o nga akeluka nwanga papa zela abeni tiroir na kiti na tie plateau na pelire beta wana mona oyo banda okanga donc technique na ye nyonso to olinga akokaki kobeta po akee libanda naomo osuksela ye wana nga lelo nalinga nanga biere te namela biere te nga donc po whisky ezangi lobi na nsomba whisky soki natuni yo question oyo c'est parce que bamakambo oyo akokabwana na bato oyo Chico Pululu akabwana na bato yango mpe babi koko ozalaki cause ya bafina Chico Pululu théâtre mo bafinie baproducteur bazobenga ye te baartiste bazobenga ye te cause nango ezalaki nini c'est faux nga nakuti Chico Pululu déjà babwakisa na baproducteur nga nakutaki déjà babwakisa ye il t'avait expliqué cause nango ezalaki nini soki azalaki soki nga nakutaki ye ke azalaki na top tonga tozanga kofuta ndako te wana nga na kofuta ndako nga moko te nga kutaka Chico Pululu aselo te abandi koexplike nga Chico Pululu avandisanga explike nga to na bane ke nazosala mingi nga moko ayebisi nga ntuka pardon kolemba nga te aexplika o nini aexplika nga alobi na nga bayokanaka bango na bango baartiste comédien oui ok bayokanaka bango na bango naza mpona ntanga koma mutu te déjà kenda na ye bayokanaka bango na bango ke bazotravaille mingi bafuta bango mbongo moke ok bon lelo so babengi biso so toke tokoloba ke mo bapesaka biso eza moke contre baproducteur ok bayokani balobaki oyo bango esengelaki baloba naza mpona aloba yango te mpo aloba na bato bayokani bakende balobi bakomi mpe sur place mpo baloloba lokola azalaki moto akanda mingi ya bandi liboso or falaki atika ata 2-3 personnes baloba siko ntango ya bandi liboso producteur amoni omanke nga le reste bazongi nsima donc baningo oyo ayokani na bango wana bazongi nsima bazonga batiki ye moko alobi ti ekomi lokola ye nde moto amanke producteur ye moko or kende na wana bayokanaki bango nyonso to monde esalama oyo lokola ye nde amanke producteur ye moko nde producteur bon yo komanke nga te ezalaki producteur nini ezalaki producteur nini oyo Chico Pululu asalaki eloko wana non, Azan a été déjà, Chico Pululu déjà parti. C'est juste une histoire parce que maman Coco, moi je n'ai pas plateau. Nous avons besoin au Sungabatou parce que vraiment, moi j'ai pas appelé ça documentaire. Ça dit, ils ont ma cambébélé les cas na vie Chico Pululu, ils ont ma cambébélé les cas au bateau belé ba découvrir un côté. Bah nous sommes pas besoin ba ba cause bon ils ont la kande boye. Ils ont la Chico Azakane azaka fautif te, ils ont des moutins azaka fautif. Pour mes actes quelque part faut quand Dieu m'entend parler na bosani producteur amu komba tanila na bosani mais moi na bosani bani ngani basé belé ba producteur ni bon banga ba manquer ko tanga biso to ngani mi bani ça sunga biso mama non na tanga bani ngana o babandaka na bazaka na ba mais na tanga bani ngati ba kana ba manquer mais ce que bien bo tala kana ba groupe ya zaki na bango bani ngana ye o bazalaka na ye mi balé mi sato o ngana ye ba ndako komisa ke abanda ba kokomisa tena ko balanga ke bango vraiment baninga na ye OK donc liwa ya Pululu makambo ebele lobami na kombo na yo bato ebele bakiza madame Coco na makambo ebele sur liwa ya Pululu Pululu akufa na nini eboma Pululu Chico bon Chico a kufa na habité sur d'abord à sa carrière cardiaque ou bien ezalaki nini
pour un docteur atuna docteur abengaka atuna lobi abelaka nini ayebisanga tezani pour nga nazalaka wana donc nakoloba likambo lokuta te docteur atuna kaka madame bana abelaka nini avant kisanga kakufi parce que vraiment abelaka na été ba malade miki ba mitu passe ba nizaka nango ke ko bela vraiment que malade mona ebeli abelaka ngo non ezaki te o akwe ya ezalaka te momo ka monde ezalaka te mutakanisi mingi mitu passe et arrive na mutu nyonso mais ezalaki te ke abelaka malade momo ma o pa kufela na yebi te nga docteur tanga tuninga bongo après bakomoka nini na oyebisaka bayebisanga ke akufi docteur atikobisanga te ke akufi na maladie te. Bon, chiko pour nous, c'est la crise dans ndako ou bien hôpital? Non, dans ndako. Hôpital comment? Tobimaki tokendaka epa na bango. Bébé na biso mo boye mairie. Azaki obela. Boso zaki ye muto abelaki. OK. Abelaki na mwana mususu. Et bon batiki biso tozui. Tobela vraiment makasi na kata ndako biso nyonso. Et biso tozui malade après nga bébé ka maman non forcé. Bébé mon corps a commencé à prendre makile silaki. Na makile sis que tout le temps ndako. Toi ni loté. Même le ko les até na si chiko na perdre moi na ngate. Kende pa abino. Na pe na ke pa abiso. Bébé na on fali. Maman me mabana papa pazoni pas parents. Na bokabwani. To kabwana até journée les arabes. Ya ke ne pas parents na akesinga mbongo nga pe nakele pa baparent na nga nakesinga mbongo nazwi bana po ya kotambola bana te tokibi biso na bana epa na biso na ye mama biso azalaki na kitambola epa koko na nga awa nakuti tante na nga otaki mikili secondaire royal aline 5 secondaire royal azala na Paris na Saint-Denis nakutaki azalaki abisinga tuka nde naomona mwana oyo so bolekisika minute ebele operdre le temps qu'on a un soukola et si bah le quoi nous besoin traitement na clinique Riviera tu connais na bonté so avec na bon na commenter bon ici là qui ça fait maintenant 3 mois na celle-ci na renouveler bonté d'accord à cause na $20 à piscine à pas bon na franc azui batali mo na za makila te azui bouteille mo na makila ba no 1500 ya bokoma. Mais on va pas penser moi qui sera makila là qui se m'a pensé la monique moi na sakani mon moké parce que le temps na okene Riviera est les kaki bon na ko kenga monter na son papa ba et pas ndo benganga po azaki vraiment bizela on vendre à minute belé mo ko ba bike ko kaka bola na bato et tout ça là vraiment que ngana kota ya kotanga to koma ki moko ce qui ngana obeta mwana shiko zati ka ninga bando ya uni utatu na jaki sekina kitso na beta abandi ko beta e kasi mama tu ninga to bete pe mingi to bete ninga bi to ko bete ko tu na ete tuzaki bongo tuzaki bongo donc to kota na ki vraiment ngata na so de bande ko na ba yebi c'est ça Sandra o sakala ngai ata o ina Sandra te mais Sandra ko fou ayo ina nte Sandra senga nini po ba komi fou tozaki bongo parce que tango to avant di emo ko Monique aza isolé abenga ok n'est pas bon place avec non mais masanga pe nete kamina masanga to ya ndonga amela masanga te ali pe soki bonbon espèce saka nga pe na e ali singa biko na lie madesu na matiti mobo na madesu na matiti non liate mo bonga no be ya mundela mwindu liate puani ya yepa singa ai singa bitolo ni ngali opeli nga bité non liate moi je pour moi na santé moi na bien ti na ko liate moi na nga liate donc ça nga bité ni moi na zani mon patalité moi na za moi na lemba na 7000 francs. Depuis bon, le na tongo, na pas pas bien abi, na tongo aux bon pour qu'il l'hôpital. D'accord. Au lieu de qu'il l'hôpital en bon amukie, na tongo to qu'il le cas na ndako to zumbo après to continuer de ezala ki bongo. Parce que tant to andi ko zonga
babengi papa Molive toye c'est pas pour la sombre libala ninga ndo lo balwana abelaki au contraire ngam na mais la bakisi ya to komi lo parce que ko ta novelas anon nga série mo boy mingi ba boma mwana moko mama na zara policier na tia ngo aganga kaze na chambre bikolo be koinda ndino mabona ozonga avant pour fona tala série o ya maladie akoti bazaki na rendez-vous na ya modé akoti aluki bilamba pululu azupe bilamba pululu azupe lipapa siko lokwa lingaka asa na likamubo na ganga yesa bana ça n'est bien après bangaki na bon mon attention abimiona abana ce ko préparer grand-père pululu abinanga biko ba pululu ba bimi ebele na boti bana ebele fona kola pe parce que fona tikela bango kola pululu nga na ko mikoko pululu abana sa ngonde mo bo sa sala ngati ko talate ce pena abetaka eloko wana nga tanga lisusu ayi siko abi kina ndo nga bongote abina ngo biko ati bo la mkongo nde ndo sa grand-père pululu asimi bilamba na sac na papa mo oh biko ni papa mona ni ka moko ngabi bano yo bino bobo mangana ndako problème ni nana simbi biloko abi yo na bomona sikoto bangana bomona attention mission na bomona attention abi yo ndo kufa attention tusuka ni wana na meli pekisi ati ngabi mela kisi ko soza bien tenta ko za bien tami kisi na ko na kela on les akiba à 23h akela la ba comme batikali na mwana wa joueur ba otala ba série et ba silisi et si les postes ba série aussi la té ayebisi ya lobi toko tatali heure abina 1h28 minutes toko tatola la po lobi ngana ko no bima tongo bakangi TV esi mwana kanga mwana kanga basi la télécommande ka ninga sima télécommande na télécommande akiti kwa mesa akoti wala après na ko bana ba 2 heures mwana mususu wana aleli kwa bébé zena mwana bébé to mwana aleli na monisco mama na lamuki loboko na ye likolo mwana alali siko na bo nasko na pso shiko oti mwa loboko ala mkate abi shiko ala mukote mwa loboko wa mto bo ma attention to ngaka olobana o manga attention to ma attention zate la muka ala mkate la muka siko na ngona ko suspect ponenga nga bana na abano nga bana e nda ba ko te mwa loboko ngala mkambango mais ne insiste zo la mukate na longo loboko ne ekiti la muka na ntote mwa loboko azana moto après na moni aumeli na balusi ya na balusa na remarqué déjà ami soubelaki to mona mi soubeli na moni esalama na nte na gangi biso na ipeni ma ebima ka butu ko ndaka so yango na liboso ka pe ba fleur eza pompe za kwana parce que to na gangi na bengi ba voisin ba ye okazaki na kiloto muke babimisi na nwana mutu mo azaki wana aotia eburi ngana oyebate amekote bouche à bouche to na ebe ke kufi eska batabi asa sute mo ba bisanga ezate merci mo na msunga bikanga porte ke ne pas maman Sonia ola ne pas maman Sonia bisoke papa sa de traitement togoya so a libéré biso na butu togoya so pe libéré biso na tongo yo zala ka pas maman Sonia mais bano ya mike ni bale moi mobali a piqué crise nazaki déjà bon na longoli ka robe ni na ta robe ni na soutien te quand même naza mobali na longoli ka robe ni na te ka single pour non comme la bisoté tout kende l'hôpital moko premier 10 pour dire ba mona ke akufi mais ndé nazaki agité na prier docteur a bisi batina bi comment moi so na ba na ko rater bon ka bas mort ezali comme ça partir à kuna boye c'est que mbali na kufi na moi ba bimisi
est-ce que tu dis docteur bon on va pas traiter t'habiter il faut pas réanimer bis to réanimer t'es bon qu'il ne passe pas réanimer to que passe azui mutu na ina tina makolo azaki na moto non simba simba non bon c'est maboko non simba azaki na moto aku na se kamta muta munoko olamba be ayebisanga nini esali ke akama awe makamera ne voiture mo ba be chaka kufi dia wana dia ko benga ke po déjà docteur ayebisi ba mutu musu pe na ndako ayebisi ba mutu ba moni siko keza ya solo ndi parce que okende to komi na nani pesa kufa ki na bosa na hôpital le docteur ayeko sanga ba moni ba réanimer azola mkate ba sale so la mkate ba binganga mo ba no mona ndi na zaki ba ko mate mo ka se docteur mo ya tanga ke tanga ti maman ko habité ils ont raté biso ambani na ndako photo ebisa bien avant po mama boyera mama bebele parce que tant ba ko ebisanga na bingi bande ko nga na benga avant ngo na bingi na ba parents na yi boya biso a moyen te na benga mutu na butu pona ba ka kufi na bengi na big docteur a bibalo ba bon de so nga boya no ki mo na bino na hôpital to benga bango de 3 heures ba bima ba 6 heures à 6 heures presque 7 heures. Na bengi bandeko na nga na ebisi bango ba oyanga bayana ba 3 heures wana ba déjà totondi wana. Beau frère na nga mo na suka na biso neti sabi kotele mobali na ye katola lokola a sambi sarabi ayisi bango biko bokanga yana bino ake paiti lokola kufi mort subite bobenga la police eza pembeni eya c'était ça petit frère na ki mort ki benga la police etali ata italien ana matsaka te na lote eza liwa normal docteur bino azana problème moko ndi wana on dirait ce que ça arrêt cardiaque na éviter wala nga olela ba famille pe baye ba tibiso bazunga bakotinga mutuka toki bango batikali na ba police na ne bazwa kiye ba bia kufi bango batie na mort bote na mort te na ke bana nga kufite to binga basala nzambe baye basambeli ba bozi ba parents na ba mona ye avant bote na mort ce qui nga na ça qui promet pas na ye non dit ba ke ba parents ba kuta ye wana na boya batie na morgue batno surtout ba kuta ke balali se na se bakuti balali se na se maswaku mwana na ye maswaku aya mutu aya kutu nga na libanda na nga pardon to ye batozi sanga ke maswaku akangami maswaku mutu so aya akokate akute na se bakute na se na ndenge papa na ye pe fiston sa yaki ayokuta mwana azaki na se vu de loin ye bango surtout kutu vu de loin aboya batie na mort vu de loin incompréhension na docteur batie na mort te camarade na kufite babundaka na docteur émotion elekaki azaki na saina manzaka te lote jino la ye manzaka te lote bazuye ndi ba isi bango babi nde mwasi azolela tokotia ye na corbillard na miso ya mwasi te tokoki mpe kolekisa ye te mwasi amona mpo loko mosu esalama yango balongolanga naki la police moni ke na problème te naenda so na problème la police ngi etsikamati bango bakangaka wana na bengi pa biso papa ba parents na bazana papa na intellectuel to bengi ba biki non basali constant oui bolongola na longwe nande to kendaki na okende tant pe ba okota na 51 ba petit frère ba bisinga bi bango ba okota corbillard ezokota ji par la police pe ezokota ba zuye lisusu babandi otala ye aza ni manzaka okilu wa kuvimba te opota eloko moko te nini te batie na morgue sikoyo nga eloko na lobaka nga nakufeli mwana nga nakufeli ndeko na nga nazomona mwasi wana suspect ntango ja namoni manzaka na nzoto ya ndeko na nga na osani mbamona police po tozomona suspect siko to yo muto lalaki ne olalaka na olamukaka ne tomoni manzaka tokomemona bamona la police
Mais na moment wana ba ndolo ba ke kokonde. Il fallait que ezaki moment ba ko ke na la police que tout le monde va se boy. Avant da soki 2 semaines et demie na mort. Sango koko abomie koko sali bo ezalate. Mamone yoko matangu maman Olive abengi allo bonne santé. Na yoki kolela na nazo ko no mona bana nazo ka pasi. Komona bana na miketi ba koma na 6e primaire. Donc nazo kokate. Tikolela tu bandi to ko sala. Papi na zo téléphone na maman. Maman Olive abengi. Maman ni no yebisi. Maman mobile nanga. OK, maman ya pololo. OK. Allez, ndesiko plus ti bango bazui makasi. Attention ba ka olala kana ye yaka. Maman Olive bengi pourquoi ozambongo pona bana na ye. Ba ke ba ben kutu. Maman Olive bengi ba sangisi ba sinyo soto ta ba yoki ba yoki o ka ko leka kana ye bo simba naka yaka. Et communique comme pourcentage. Parce que na koko na komaka mabe. Ce qu'on l'a dit bien, maman bokilo na nga leka na télé aloba botika bokilo na nga aza mwasi malamu mpona mwana nga. Mwana nga zoki basi ebele bavanda kite. Mais yende bavanda na eti mwana mfuna maboko na ye. Bo ba ki pourquoi mwasi mabete za out na ba problème na ba difficulté botika ye. Bolanda ngote. Parce que mettons maman Olive aye, tant comme isko ke kinganda une enveloppe. Kinganda une enveloppe. Place ta comme mwasi mabe. Na vandi au vanda pena bo epsio. Ma koko kolobate film moko au telle place. Non le papa ni akena. Ma koko tombokate intel au telle place. Intel on de banani. Basi Basi ba on ko uta basa ya Lubumbashi mutayaki. Karim abotaka na Karim na Brazzaville mutayaki. Batumi bali bayaki. Karim pena zaki de mwasi o ya balaka. OK. Oui, abalaka de Karim bakota ne ba mi balé. Après, au Cabana Bango, Karim Nazani peut penser à le lot Pazani Massa Bala, Anda Kamutu, tu vois. Karim, Nani, ah, puis à Botakina, na Kassavou, na fille mon côté, les Pazani Massa Bala, ça posé pas naï. Bien, Baron Bazar. C'est que, Banane Babimisa qui rumeur, na yo que oui, Moutoboumi pour lui. Et Banda qui bongo, c'est que tant que Bass Bazoya, mon baby qui le quoi, Babotaki, maintenant à Sandé Komati, nous sommes comme on nous capé alia. Parce que moi, si on a avani na quoi nae, à salle écrire nae, on paye na quoi na salle écrire nae, bah que ceux qui vous voyez, bah on l'accès, or que non, ceux qui vous voyez, à ta balaki c'est intel, bon on va aller dans la rata nobi, tu veux ta coucou, pas c'est banda qui wana, car wana na on les là déjà dans le banda baba, moi je vois déjà qu'il y a bien dans nos avocats, dans un point de problème c'est pas coucou, maman mon père m'a dit non, moi beaucoup moi ça a peine à faire moi. C'était pour ceux qui ont monnaie que un avocat, pourquoi au lieu de moment il va pour le lot non ok daki le lot non il va se faire ça yo ba peut se taquer bon c'est la suite quoi zui nda ka bona bana bino place mabe komaki ba c'est meki o bazaki mitema minene te o bazaki na lokoso bazaki na mitema ya malamu te ba sangani siko na basuana kokazo za mbongo ye moko za mbongo ye mote kayemba mo salami banoko ya chiko baina kai babi okosimba su mbongo te maman punition e bandi okoloba te o bouger te ça mutu na se punition ngezele ka soki mutu aye bamoni ke mutu aye na aye akopesa mbongo koko mwa lo bezate na wana masali asa va na mutu va ki na sali asinga bi apesi boy d'accord donc baba montagne soto siko même au coup papa du ngoelanga na papa du ngona na papa abiso même gauche mo va pesa mais bimi sa guerre baya elobi na même gauche abi tozo na yo ki bana ba obela mbongo eza pona bana ba ke l'hôpital mais nga zota sans frater ba pesa nga papa même gauche na papa du ngwa pesa nga 200 000 francs pour famille na même ba na hôpital mais et quand a 200 000 francs na vandi na mo va quitter. Mama, bimisa enveloppe. Maman, on a un peu ça. Nous avons dit maman. Et ça qui 200 000, maman 100 000. Pour ça, nous avons 100 000, nous avons mis à l'hôpital. Pour que nous avons une clarté. Pasteur, il y a pasteur Ernest, madame, mais l'hôpital, nous avons une clarté. Tant que nous avons bongo, allez.
bayo balanga batela bana yo kare OK batela bana yo kwana mbongo te bafami na babangi bimisa nga boyaka no bimisa te parce que koka mwasi babimasa lokoso non nakolinga te bana ngabe bakufa po bana bazobela mbongo ezokota bozobomba mbongo na caisse mais nazomona place bana baoza traitement te mupaya ndi faire maman te mais il pas à limiter ça la famille na bana OK parce que nga fona zo pe nga iponga pe na sala po bana ngabe bazala sauver bila tukabula ngabe mama zo 100 000 ngabe zo 100 000 ndi vous avez kokaza mwasa lokoso e bandaka wana baye babina nga batela bana yo ezaki na sac na bien tout cas na bimisa te vraiment so abotola nga sac babimisa batangi cha babia ta billet moko zanga te 100 000 tu peux bango bozo natika na bana nga pona batela bana ndenge comme ki tokono ke na bana traitement tango yo comme bapesi mbongo le jour mabe ya comme susu makasi jour maman Olive abengaki na numéro kala ya faisait la comédien moko ke tokoya lelo boya lelo bango pe ba lobby et pas babokilo ke babi bakoya na basali na sinte mabe onga na bima mabe na nga place banda c'est comme ne bojija nga bojija mo bien tant maman lui va bengi na téléphone na comédien moko noko la so mutu akufi et comme accord bakena mo mpanzi bana bakena mo mpanzi place bato bazala ki wana sibasi OK bakena mo mpanzi na mabokilo ke maman lui va ya lelo to vandi biso to vana na ndako to lela mais na monika comme na ngonga moboy oya kangi toko na ye akikuna en face mutu musu pa kangi toko na ye aki na se retrouver nga moko na molili pe courir zate na bando tuna siko bato nyonso tu to vanda biso na kuna nga mutu le mbeke ba biso pa noko na na mona ba déplacer matanga te siko matanga ngomi ya dodan bweneni bazui matanga bakena ngo pa noko bino bojanga boyoka on attend bakena ngo pa noko ngape na tika nanga nga moko na famille nanga kaka tango bango ba osolola maman Olive a insisté nga nazoya kotala koko nazoya kotala mwasi ya libanda te nazoya kotala la famille te nazoya kotala mama ya bana na ye nazoya kotala koko mwasi na ndako tango bango ba yoki bongo bi mama lobi ya zoya kotala kaka koko nte ese lote bavandi ka mutu makasi nga pe na vandi na nga na mbali na nga na sa molili famille na nga ba eba kuni mpani molili bonga bi batini nga kabo bati torche parce que baki basuma torche bati to vandi to vandi mamoli okene mamoli va ya kapasi kimeza loko ja ba donner koloba ayeba ja kimeza ko atina journaliste moko otuna nga est-ce que naza à l'aise on nazo mona est-ce que pesa qui est passé à lobby a supporter pas swana te atindi mutu aya e pananga pesa bi système to ngabi enveloppe au pesa kana maboko ya koko mutu musute on pesa vanda ki ngape na fandi ba na ngambo ngape na vandi na ngambo na ande ko na ngana petite soeur na moko Deborah putu to vandi wa ko to vandi bango baye mutu atindi maman Angèle aye ndamba soda oki basoda ko mina ngo lengi bo ngapona na ebeka ki balo balanga shikwa ye so mulo yenge ebeka ki mbana nga zongi misika ko komate mina ngo bo abino ngo basoda ba ko basoda problème il découpe nata boye caméra côté la caméra lo yenge bu ba comédien bazalaka bayebi ke nga na olela matanga awa ba memi bango place bango ba bongisaki ponga na zala te pombo wana na mona ngoti wana ba comédien na ba bokilo na nga OK ba e comédien no surtout mais oya zalaka na kata buko ba yebi et pas vané que nani gouverneur abeka famille na nga gouverneur insista bino pesa mbongo te so famille moi so ezati ba monta batu ba kenda ba kosi okwa ke famille na nga c'est pas gouvernement so mbongo ba pesa te wana famille Chico ba kenda bongo pas gouverneur ba zo mbongo ba tiki famille na nga mais c'est famille na nga monde ba kenda ba ke pas gouverneur bo zo ate ote ko ba tout ba ki bongo ba bi ngamtu na ebi bango bo zo mbongo wana te ba kenda ba tika famille na nga après tant ba zo mbongo pas gouverneur ba bi bon
match na bango za bien ba comme ça so muta bengi po pesa mbongo ba tie mutu ba sala kwa nga isalama bongo ça ba ko kwa mbongo ebele akima na zo mbongo te ba tu pesa bino bona ko tia mbongo ezanga te ba même ça non raison que ni na sabu na ko ki ko tele maté raison za wana bona ko tina mbongo na komba mutu mususu na kombo ya famille wana so bazui na na mona mbongo te mais c'est parce que ngwata benga tuninga mère ozui mbongo na zo mbongo te na zo mbongo te c'est parce que ngwata mais ya bisanga mère na te mbongo ebele na regretter non ozwa te na zwa te apa c'est parce que ngwata nani mbokana tina mbongo et pas ya mutu pas comédien moko azwa mbongo wana pe tango wati na mbongo mutu na ngaza kona atema benga maman na biko mbongo nao nani atie eza ba ndeza bo ko zo ba kebe wazo ba pesa nga pete tilelo mbongo ya Dieu merci mbokani na zango te tilelo donc ngaza ba bazo ba mona sima nga akuba balusi mandoki pembeni nanga bati mandoki non tango ekomi mama nanya mama Angela ye ba na otalati ba ba déjà position ndako ba déjà position ndako otala to Angela ye atunya pas mais na mona bwana lele bembe za ndako te déjà bête bango prison o teza ate mais kuna bat basé belé abi bon ndebo za awa c'est comme si eza na bato ndo signaler bango ngape kidiba ndebo za kokaza o kokaza ate kokaza ate bongo so minga bon ma parce que kokaza mbamo manjala aboya kokota mbala moko aye place nga azalaki mais faut mona filme parce que quand on dit bah on a quand bitoko bah qui menga bah qui naki ni bah quand bitoko bah ozonga na mbangu avant manger la pota na bitoko mbangu wana mbongo wana na mbongo mbangu dans sa position ah le maman chico petit on a là de bras pour t'abîmer abi ya koko on peut lui vailler na ye na vandi maman na moni moto maman vatinda kai afuka meni abi mama koko kolela te po eza na opesa ka le maman pesinga kolela te nyonso yo lobi ayoki osa elote ozoteka te ozosala te na bano nyonso eza passe moi bina pangisoma ya miso na pangisoma ya miso ndeni mona enveloppe oyo yango oyo ndeko pangisoma ya miso osala ata mwa commerce ya moke enveloppe ozaki na $10,000 na kati nazwi enveloppe azaki mwasa mabe nanga enveloppe na tie na sac mais nazwi enveloppe natali yenga mama est-ce que oyebi ke mutu asaliki bino bokota awa ata kala esomba asombeli ete elle ne me dit pas ça mais biso totaliki bakokunda vraimen bikolanda wana te tosoka bakokunda samedi bakokunda vendredi eloko moko tosangisi te bango bazalaki so basali réunion bakunda mundu na bango bayepala ngao koko nga sikoyo na famille nanga bando ekosala bongo problème ya te tokunda nga sikoyo na tomboka nga bi tokosala ngo bongo te tala sikoyo kocomprendre bango tosala ngo bongo te nga na kosala symbole si faut kuna mbana na veste na kosala si faut tout ça mais ezate ke tokabola loko soki kokunda mutu eza 10,000 be 5,000 tokabola 2,500 non naye kotomboka ezalaki wana na ndenge ekosala ke mama nani aye oboya apesi mbongo na maboko nanga nazwi mbongo nazongiseli place epesi mbongo mbongo na préféré bokunda ye oyo ekotikala bopesi nga mpona commerce bato bazalaka na basepelaka te mpona nini nazongisa mbongo epa na ye fai napesa mbongo nazongisa soki mpe na famille soki mpe na bacomédie bazalaki wana nazongisa mbongo na maboko na bango mpo bango bakunda oyo ekotikala bapesa nga omoni guerre mpasi ebanda vraiment. Nous sommes vraiment arrivés à la fin de notre émission. Vraiment, ils n'ont pas si pour la famille Nabiso, Tourolobani. Nous avons condamné, nous avons fait sa raison, sauf que oui, Bopé Saraba artiste comédien, Mbon on a autant de envie, tant de comme un bibembe. Et ça a trouble, ma casse pour tout, maman a trouble dans ma tanga, ya maman chako, degré babengana ba comédien. Ah non, na évidemment, maman nangayi, ils ont rimé avec autant de on est aussi dans notre émission. Nous sommes bien à plateau, nous sommes quatre ans, Mickey. Balobi.
ou remplacer Chico pour Lolo na mobile monsieur artiste et comédien. Olingi sous artiste et comédien, olingi ba comédien mingi hein. Balobi azawa. Baloba kaka. Il faut pas mon angapeti. OK. Non, ngazaka na milieu ba comédien. Lilo ngazaka na milieu ba comédien mais habité bakosi. Bakosi hein. Chico pour la tiki groupe eza maboko nani? Bon, Chico atika groupe. Chico pour la tika groupe, groupe ezalaki après ekufaki nga asali groupe nanga nde naza sikoyo na ngaza président na vice nanga Eloy donc toza na Eloy donc quoi bato bamonanga mingi Eloy ntango soki babaki komosa ba ntango mosusu mais eza wana te groupe eza maboko na yo mo jouer na Eloy yo mo pe comment jouer? Oui, on a joué avant de nous l'ingate. Oui, on a joué quand. La salle des gens ont dit mon qui na qui James qui est la producteur là. Vous avez un bon terme na artiste comédien, na ba comédien. Oui. Vous sont ba sont très bien. Oui, voilà ba ma belle. Tout ça bien, na autant que là 2-3 ans tout ça vraiment bien. OK, merci beaucoup. Dernier message nous allons pour na bato nous surtout balandi biso. Mbote na tatana kita belle sœur na biso, belle sœur Ozia la première dame. Ozia la première dame alingo makasi. Motema ya Chico se kolo ilamba comment tolingi bino mingi après si mbote nanga na famille nanga bikote le nyonso tout et que je baza na poto pe awa après si mbote ba famille nanga o baza na Paris famille nous zolo nyonso tout quoi na groupe nanga na pe si mbote nanga na pe si mbote nanga na groupe nanga na lingi bango mingi ba na groupe na pe si mbote lisusu na couple moko na linga mingi Nanou, Nzao, moi aussi ya Nono Nzao, couple moko kitoko lokola couple ya Ozia, na mobile na ye, donc c'est un peu ça. Vous tournez au côté de Nzonzing? Na kota kala, nga kuna banda mondo mbamo na Nzonzing. Ba benga déjà hein. Te. Bien maman déjà te tikali bongo pe. OK, ndemo zonge siko boye. Maman Belleville na silabisa soki ba bengi na masisi ba bengi yo. Vous en êtes déjà prête? C'est une bonne guérison, ma belle. Belle vie, ça bien. Voilà votre nanga. Quand vous avez besoin d'un monde de théâtre, vous avez belle vie. Numéro de téléphone, maman. Mon téléphone 089 78 36 175. Bandera Soussou. 089 78 36 175. So benga, vous Merci beaucoup. Nous sommes arrivés à la fin de notre émission Tabouret du Savoir. Si vous n'êtes pas encore abonné, abonnez-vous sur Nouvelle Tendance Télévision. Aimez, commentez, partagez. Nzambe akobosana akopambola binote. Soki nzambalola azongite tokomonana na mukolo oezali koya. Bye bye. Yasika na Kinshasa boye tikala kozala te makelele tata lopango esili Toronto City à Maluku bana RDC congolais opportunité à sikamo na mboka pe sibiso avec $4000 ya pamba koma tata lopango to mama lopango avec le $4000 okoki kosomba cash ou soit par tranche et salamine ndenge nini obanina avance $2000 et le 2000 qui reste au kofuta yango par tranche 500 pe okomi kolo lopango. Toronto City et sika moko très kitoko. Parcelle cadastrée, urbanisée avec beaucoup d'espace. Nyon surtout okoluka okokuta yango. Mais narata, terrain de vente sur un site accessible, urbanisé, cadastré, plat, désherbé avec espace de jeu, espace vert, magasin, marché, peignon surtout pembeli. Eza lisolo te, tala peyoka. Alors tu as une concession Toronto City. Tu as une commune à Maluku, dans la ville province de Kinshasa, dans la République démocratique du Congo. Et une concession Toronto City. Et après avoir ça, on a une petite surtout. Il y a immobilier, foncier et tout. Là, il y a géo, localisation, tout pour que tu puisses pouvoir la situation. Concession est bandit et si vous avez un borne à 2 entrées,
raccourci ya makolo na entrée oyo ya mutuka. Donc raccourci ya makolo, c'est-à-dire à 15 minutes vous êtes déjà dans makadam. Oyo ya mulai c'est juste pour dévier pour que les la fiable de c'est ça. Dans la situation surtout nous avons les avenues, les grandes avenues de 8 mètres et des directions plutôt de 8 mètres et les avenues de 7 mètres. Alors que la parcelle dans Bisso Ezali, il y a 20 mètres sur 20 ou bien 400 mètres carrés. Voilà, du fait que nous sommes juste à l'entrée, nous sommes au caméraman pour que tu visites nous surtout. La réalité, vous voyez, les bornes sont là, les bornes cadastrales, et puis tu peux visiter nous surtout parce que c'est chose à Moulay. C'est chose à Mounen est tellement facile. Komi Tata Lopango, Tona Komi Mama Lopango. Yoka pour tout contact. Je précise bien. Contact Yapoto Ezali. Oya Kinshasa Ezali. Mbongo ya muke avec $4000 au komi Tata Lopango. To Mama Lopango. Makelele ya Bayer. Bayo.